Dire, nous sommes ici sur notre chaîne de référence CSTV. Ndenge na oto bino banda ebandeli tokosola masola mboka na biso. Invité na ngai nazoke yamba lelo boyebi ete bokomona ete mais bokomona un jour mais pour l'instant azana en anonymat. Il s'agit de Maître Jules. Bonjour, bonsoir Maître Jules. Bonjour Maître Nazali Koyoka yo malamu. Voilà, Maître Jules, toke na lombango mboka na biso ba infiltré ba leki mboka na biso makambo ebele mona mboka Félix azui pouvoir mais moi kaka eza mingi tomoni dossier Moïse Katumbi atomboki na loi ya Tiani mubulu ekoti bato basepeli na loi wana ya ke pose bokonzi ya mboka na biso eza na armée esengeli ozala mwana mboka mais tomoni batangi komba mutu te. Moïse Katumbi atomboki lelo oyo toyeko connaître na ba langage na ba dire ya bato ya Katumbi soki brigade na bango oyo Jacques Ndala bimaki en tête alobaki bakotouche bato nyonso batangi bato bakepesa ba lettre to surtout ki kulutu na biso bibliothèque combattant munene na front Papa Kadiombo akufi. Alors ndeko Jules, Maître Jules, est-ce que yo ozali pe mwana ya Katanga ou pas? Okoyebisa biso oza mwana ya Katanga ou pas? Avant tout mituna misusu. Merci beaucoup Maître nasepeli mingi mpona motuna na yo. Na nazali mwana Katanga. Nakoli na Katanga. Précisément na Mpweto. Merci beaucoup. Originaire ya Maniema. Ah, nazali du père et de mère congolais. Ok, donc de père et de mère. Et comme moi 100%. De père et de mère. Merci beaucoup. Kasi esali piso pe malamu koto bandelaka kota Katanga avant toleka makambo ya mboka ndenge toza infiltré. Est-ce que ndenge ozali na Katanga oyebaka Moïse Katumbi, oyebaka pe Noël Tiani? Merci mingi Maître Donald. Nayeba Moïse Katumbi malamu. Très bien nayebi Moïse Katumbi. Nata tango yokaki kulutu na ye wana katebe katoto abimi asali ba révélation oyo bato nyonso bazoloba eza mpo agarde mwa dignité ya famille na ya papa na ye. Moïse abotamaki na Lubumbashi ou na Congo te. Ah bon? Soki okoki kopermettre ngai nayebi oui non il faut pas batika kokosa bato omoni bakosi biso ebele bamemi mboka na biso na lokuta ebele basali nyonso pour ke bato oyo bayebi histoire ya mboka na biso bazala na mboka na biso te babenga na bango bamaretraitement kobeta bato koboma bato eza ebele papa ebele biso tozalaki na business na Katanga na Lubumbashi oui papa dona Lobi ke Moïse Katumbi aya mwana muke mais papa ya Katebe Katoto abisei ba vérité ke babota ye na papa na ye bongo siko ndenge na Yesu mwana muke babotelaki na Katanga. non wana eza bongo te papa oyebi il faut toloba sikolo vérité kozalaki na avenue Lufira ezali na Lubumbashi kozalaki papa moko azalaki cuisinier na ambassade ya Zambie cuisinier ya ambassadeur ya Zambie papa wana azalaki Zambien na mwasi na bana na ye papa wana azalaki na mwana na ye moko mwasi abandaki kotanga na institut Kiwele bato oyo bazala na Lubumbashi bayebi makambo oyo ebele papa wana Zambien sikoyo na Congo précisément na Lubumbashi na avenue Lufira. Merci. Sikoyo papa wana azalaki na bana na ye na parmi bana na ye kozalaki mwana na ye mwasi pe azalaki mwana na ye mwasi mpona mwasi abandaki kosala epai ya mondele moko boye mosala kaka ya kiboy azalaki mwana mwasi kitoko
sikoyo mundele wana azalaki na mwasi na ye ya mwindu. Mwasi na ye ya mwindu wana azalaki de nationalité douteuse, azalaki tantôt angolaise tantôt congolaise. Donc papa na ye azalaki soit congolais soit mama na ye azalaki congolais, mais moko ya bapara na ye azalaki angolais. Donc je suis sûr que mama ya mwasi ya mundele wana azalaki congolais et angolaise. Azalaki ya mwindu nde wana mama ya Katebe Katoto. Ozoyokanga malamu. Oui, eza bongo sikoyo tango papa ya Katebe Katoto aye kolula mwana mosala na ye apesi ye zemi. Sikoyo esali ke mama ya Katebe azalaki mama moko vraiment matata, asupportaki makambo wana te. Papa wana akimisa mwana na ye ya mwasi. Maître Jules, likambo eza très important, il faut toyoka yango malamu. Do toloba ke mama ya Katebe Katoto ye moko azalaki 50-50, mais mobali na ye mundele. Bien sûr, soki Katebe aza vraiment honnête abima aloba vérité. Yango tomoni Katebe Katoto akendaka na marché kotonga bandako na Angola, donc apensaki epai ya bamama na ye. Epai ya bango. Okay. Mama ya Katebe Katoto aza 50-50. Okay. Aza angolaise pe congolaise. Okay, totikele siko maloba donc mwana mwasi wana komosala epai na bango. Mwana mwasi wana abandaki kosala epai ya bango kuna. Azwi zemi epai ya mundele juif wana. Sikoyo mpona kobanga mama wana azalaki matata nde bakimisi mwana mwasi wana azongi epai na bango na Zambi ake kobota epai na bango. Moïse Katumbi aye kozonga na Lubumbashi na age ya 9 ans. Bato oyo baza na Lubumbashi oyo bayebi Moïse batanga na Moïse kala Moïse bakosuspecte aye ata na monoko na ye ntango azoloba kibemba eza ebele, aza na swahili moko ya babemba. Moïse azali mobembe ya Zambi nde kuna mama na ye akenda kobota ye aye na ye na Lubumbashi. Sikoyo ifale papa ya Moïse wana andima ke wana ezalaki mwana na ye, bademarshe ezalaki ebele. Mutu afasilitaki mosala wana ezali mama mutu alengele. Bato oyo baza na Lubumbashi bayebi mama mutu alengele azalaka bourgmestre. Soki mama mutu alengele azali wana akotémoigner vraiment. Pe mama mutu alengele wana aza mama ya grand commerçant moko nakoki kotanga kombo na ye te, aza na Kinshasa wana, aza na babar ebele, boyebi ye malamu. Mama mutu alengele nde mama wana asalaki nyonso na bacollaboration na mama na biso baki kokutana na mundele wana bayebisi ye makambo nyonso tu nde mundele aye kondima abandi kofutela mama Moïse ndako pembeni tiri na ndenge mama Katebe aye kokufa liwa moko bato bakomprenaki te, abela te aye kokufa, donc liwa moko mystique. Tango mama wana akufi nde sikoyo mundele wana aye korekupere sikoyo mwasi ya Moïse wana oyo aza mama ya Moïse. Bakatebe babanda kondima ye te, bazalaki baproblème entre bango ti Bakatebe baye donc ye kosala ke ti nde baye maintenant ensemble. Moïse n'est pas né au Congo, papa. Il n'est pas congolais. Moïse a sali bagaf ebele. Ok. Wana ebele je te dis. Na muyambo oyo azofunda moto aner kombo na ye nani moto aner oyo bazali kofunda epai ya mulambo na bosani alata bisa bango. Siko muyambo tango ye lelo abandi kosupporte pe Moïse, muyambo ayebi baverité. Muyambo na groupe na ye wana asalaki na Lubumbashi ya bavoka wana bazosala batraite bakopo moko mpona koyiba bato mapango, kobotela bato mapango par force. Muyambo
atika makambo wana ye akende kaka kuna ndenge aporte plainte epai ya Kaleve ntango akoganye marché ya Kaleve bato mpe baza na baplainte contre moyambo wana. Tu vois les gens 50-50 ndenge bazali papa. Na Lubumbashi les gens ont souffert baleli bakopo moyamba bande kosala na groupe na ya baavocat kobotela bamapango ya bato koforce babusiness bato moto oyo boyebi ka basele moyambo na Moïse Maître Gilles. oui papa Oui. toyoki ndenge oexplike biso ndenge ndeko na biso Moïse Katumbi abotama déjà na ebandelo biso soki yo moko mpe oza mwana ya Katanga oyebi ye bien donc bakimisaki mama na bango mpo mama ya bakatebekela to aza kolinga ye te nde akebota ye na Zambie aye kozonga na age ya 9 ans na kati ya Katanga sikoyo. Oui. Na moment wana yo ozalaki na Katanga yo mpe ozalaki na mbula boni moment wana biso ba Moïse bazali bon presque ba même âge. Ok. boyebanaki donc lelo soki Moïse Katumbi amoni akoyeba yo papa soki Moïse ata ayuki vwa na nga kokamwa na makanisa na ye akanisa te nasi na kufa. Ok. Voilà. Siko, je te dis la vérité makambo ya ebele vraiment bana osala est-ce que osala na ye ba business to botravaille na ye bokutana na ba circonstance moko boye tokuta na bacirconstance ebele bato na biso Moïse ntango abandi azalaki na mbongo te bakamion oyo abandaki kolue mpo emema bamarchandise biloko nyonso wana ezalaki bakamion na biso Moïse azalaki na eloko te ntango awuti na Zambie abandaki kosala na bakatebeka toto ezalaki bakamion papa na biso ntango Moïse awuti na kuna ntango abandi kokola avant asala ta babusiness wana katebe nde moto abandaki makambo ya ficheri wana na papa na ye eza katebe nde moto abandaki makambo wana na papa na ye Moïse asala mpe babenga na ye mpe azonga azalaki kaka mbirige mpe soki bomoni Moïse aye kozwa mwa mbongo moke tuna bato baza na Lubumbashi bakoyebisa yo koza farine moko baliaka eutaka Zambie farine wana babengaka yo bango ya farine ya Chimanga bokula bwa Chimanga wana azalaki un grand commerçant kasayen batya ye vide na Congo abima ake na Zambie ntango akomi na Zambie kuna nde abandi kosala business na ye sikoyo Chimanga azalaki na petit frère na ye petit frère ya Chimanga azalaki un grand homme nde azalaki toyebaka ndenge nini Moïse ayebaki moto wana copine ya Chimanga ya petit frère ya Chimanga nde azalaki mobali ya mwasi oyo Moïse azwaka na Zambie mpe Moïse ntango azalaki mwasi wana na Zambie akende kokosa mwasi wana ke garçon oyo oza na ye aza na mwasi mosusu kuna epa na bango na Congo aza boye or complot ya Moïse makanisi na Moïse alingaki apusana pembeni ya président ya Zambie ntango ayokaki ke mwasi wana aza petite sœur propre ya aza na famille présidentielle wana nde Moïse asala nyonso mpo akota na famille kuna na lokuta na bango akota ayiba mwasi ya moto akota kuna ntango amoni intere ya kuna ebandi kosila aye kokaka toye kosutuka te directement na famille ya Paul Kagame na finalement moto oyo azosala nini bato oyo balingi bavote Moïse est-ce que bazocomprendre Moïse doit beaucoup de choses à la Zambie Moïse doit au Zambie et au Rwanda Moïse asomba babotine asomba biloko ebele mpona baentre ya bato ya entre ya Kabila mais azalaki na nsima Kabila te azalaki na nsima Paul Kagame bomoni je wana moto wana azosala ye alobaka mwasi ne aza burundaise mais mwasi ne azalaka burundaise te azalaka rwandaise papa président Burundi aza nani c'est ça
est ce que oyebi ke nata Museveni ndenge aza wana ayebi ata koloba monoko ya mboka wana te. Ok, bon. Cela comprend que Museveni ayebi ata koloba monoko ya mboka wana te. Voilà. Cela comprend bango ndenge bakomi baintouchable. Cela comprend me bazokanisa ke bakomi baintouchable zela nasilisa papa dona oyo ozomona biso tosi tosinya papa Tshisekedi vraiment ntango aye alongoli biso kobanga. papa tozalaki na kongo wana babundisi biso na ndenge naza awa naza ta na moto moko lisusu na kongo te me mposa nanga ezaka yepa na biso ndenge omoni Museveni ndenge omoni Paul Kagame azosala makambo nyonso wana akanisi ke azosala nini azotya libulu pembeni ya batuti barwande oyo soki bamoni ke motu oyo azotinda ntango akokufa aza eternel te ntango akokufa ezala na Kenya balingaka batuti te tous les pays africains ya pembeni balibangaka batuti te ezala na Zambie parce que bayebi koma estce bainfiltra bango azotya nde libulu pembeni ya bana na ye ntango akozala te soki bango bamoni ke bapresident na biso oyo azotya biso azomema biso bazomonaka awa bazomona mosika te me mosika ntango ekozala problème bakokima wapi soki bamoni ke moto azomema bango na mabe ifo batika sori na ouvrir kaka parenthèse parce que eza eloko moko nalingaki naloba mais tozonga na mituna na biso oyo bandaki kotuna nga papa. Merci beaucoup. Je crois que wana ba sujet mususu to traiter autrement. Alors, tongi to yeba to comprendre que lelo soki bakatebika to be ba katumbi pa yako kota na kopa ngosima ba camion mingi ba utilizaki liboso ezaki ya papa na bino. Papa zana nous vivant ou bien camion ebele eza papa na biso ye bakatange basoi-disant katange omoni na Congo toza na 3 sortes ya bakongolais toza na bakongolais d'origine ya père et mère lokola yo lokola ngai toza na bakongolais nde ndenge bainfiltra biso directement na kuko biso toza na bakongolais oyo barwande bayakaka na systeme wana ya kala ntango ya mobutu batindi basi na bango babota na bato na biso komisa bango bazwi bana wana bazongisi des fois babanda osala nini soki mwasi atuti azwi zemi azongi epa na bango ate soki azongi epa na bango asali à peu près asali aboti kuna ntango aboti kuna mwana akoli mwa moke nde bazwi bana na wana bazongisi bango na Congo ntango bana wana bazozonga na Congo na matière na bango bayebi ke non baza barwandais. Ce sont les enfants auxquels bazo utiliser sikoyo oyo baza na baelongi moko douteuse mpe koza bakongolais mosusu ya 3e rang eza bakongolais oyo baumeli baza baétranger baumeli baza na intérêt na bango ifo kaka batya trouble bakwase bakongolais d'origine bakima mboka bakoko batikala oyo baza na makasi ya kobunda te na bana mike oyo bazoya batraite bango vidure bazala bakuluna mpo bazala na eloko moko te ya kosala pour ke bango bakonza biso. Alors omoni koma bainfiltra biso c'est difficile omona tuti ya mobali abali mwasi congolaise soki azobima na mwasi congolaise omoni mwasi wana azwi zemi na kosala to aboma mwasi wana oba aboma zemi wana me bapesaka basi na bango babota na bakongolais bana na bango ntango bakoli nde bazongisi bango yango wana bazoutilize bango sikoyo me sikoyo soki omoni bato oyo nyonso wana baza pembeni omoni Félix Tshisekedi nayebi ke vie wana aza ranger soki alandaka makambo alandaka baémission na yo vie ifo azala souple vie ebenda bulu ya faci benda bulu koza bakopo mosusu makambo mosusu bato mosusu oyo omonaka na kunzu okoki kobetela yango ata mwasi na yo te vie benda bulu faci yo oza mobali koza bato mosusu akunzu oyo omonaka mpona baavance baconseil ifo pa bato nyonso bayeba bango na ta mwasi na ya kati ifo pa yeba bango te on ne sait jamais vie benda bulu bon yango wana nazongi na motuna na yo ya solo bakamion ebele wana biso tozali na bakamion papa na biso ozali na bakamion
ezouta kasumbalesa likasi kambovu kolwezi mpe bamena ye vidire parce que azalaki mpe yo moko yebi alors aye kokufa abelaki mwa moke aye kokufa na hôpital baye koboma ye na hôpital wana babomaki batielaki ye poison kaka na katanga wana. Alors tozonga sikoyo na Moïse Katumbi bandeko bazolanda biso bien. Oui, papa. Na ndenge oyebeli ye bon moment moko avant tokóma nano na émission oyebisaki nga ke bosala na ye na cadre nini? Bon ezalaki kaka na cadre moko monike eza commerçant motu moko azomilukela mais azalaki vraiment na lokuta mingi mpe na oyo tobengaka ke malin tu vois omoi ndenge biso tozalaka bakongole soki okutani na motu oplay omoni mais après ntango toye komona moto yango ngai naye komisepare mingi na Moïse Katumbi na bato na ngai nyonso ntango Moïse Katumbi avant akoma gouverneur ezalaki à peu près ba 2006-2007 Moïse abandaki kouta kasumbalesa ntango Moïse azouta kasumbalesa na bato na ye mpe ezalaki na camion na motuka mosusu wana ezalaki motuka ya biso bakomi na Lubumbashi bato oyo yo oyebi tuna bango bayebisa koza société moko eza pembeni na Jekamin Estel oyo ya Albert Yuma na bamafia na bango wana kozalaki garçon moko abandi koya azouta ville alingi akota na Estel wana garçon wana abandi kosala na Estel bamoïse babandi koya ndenge abandi kokumba kaki kumbakumba moni amo abandi komimona ke ye azalaka kaka bato oyo bayebi ye bien bakoyebisa yo lokola bato biso papa omoni makambo oyo ebandi kokóma na miniti oyo na bolobi soki nalobi te nakozala tranquille te garçon wana ntango azokota na Estel wana balingi batutana na Moïse bato ya Moïse babimi babandi koswana ça c'est ba 2006-2007 et puis baye koloba nani yango non garçon wana aza mwana gouverneur Kisula Ngoy donc à partir de wana Moïse azwakana na garçon wana toyebi ndenge nini après toye koyoka ke chauffeur na biso moko oyo abandi kosala batournage baye koyebisa biso ke non nayoki Moïse azotinda bato na Afrique du Sud bakende koluka garçon oyo ya Kisula Ngoy oyo balinga babetana wana alobi atinda bato basala ye nini conflit nini ye aza na ye na bato wana biso mpe tobandi kokota vraiment toyeba bato oyo tosalaka na bango na Lubumbashi bazoya baza banani biso mpe toengage bato na biso ndenge bango bainfiltre biso mpe toinfiltre bango maître dommage te dit maintenant soki koza ta motu moko ya famille ya docteur Kisula Ngoy oyo aza na Lubumbashi akoyebisa yo Moïse atinda bato na Afrique du Sud bakende kolanda garçon wana mpe azoyebisa garçon wana ke oyebi te soki papa na aza gouverneur okanisi ke biso tokoki kokoma bagouverneur te 2006-2007 Moïse ntango atindaki bato bakende kolanda garçon wana bamata avion na garçon wana mpona nga lelo garçon wana aza wapi azonga Congo te tanton akweyaki na avion tanton nini bato ayebi te na biso toyebi ke Moïse atindelaka moto wana bato voilà bakatange oyo bazolinga kovote bazotelema o biso toza bakatange voilà bakatange oyo bazotelema moto oyo balingi basupporte we natuni boye tomonaki Jean-Claude Muyambo alobaki makambo ya katebe ya Moïse Katumbi na Kabasele Pousse Café ezalaki azala kokosele makambo ubie ndenge nini mpo na kanda nde babukaki ndako na ye ubie ezalaki ndeni eske oyo oyebaki Kabasele oyo ya Pousse Café Kabasele Mwamba papa Kabasele wana nayebi ye bien c'était un grand ami ya mon père Kabasele Café wana jour na ngai ya suka ya komona Kabasele ezali ntango Kabasele aye kolela na makolo ya papa na ngai ntango babotelaki ye meni wana parceke azwaki baniongo ya bato ebele azwaki mpe niongo ya Chanimwadi ya Mvita oyo
akatanaki maboko na izini na ye ya loso, azalaki na izini ya loso na Kasongo. Azalaki na oui. Et puis bakangaki papa wana Chanimwari ya Mvita, batortiraki ye makasi na Lubumbashi kuna pa Kabila. Bakangi ye papa wana asufrir mingi, azalaki businessman, azalaki na mbongo bele, azalaki kosala misala bele. Papa ya Noël Chani. Je suis sûr, oui. Ti papa wana ye kukufa na Belgique. Papa wana batortira ye makasi, je te dis, Chanimwari ya Mvita. Azalaki na izine ya loso. Soki otuni na Lubumbashi, batu oyo ya kala wana bakoyebisa ke papa Chanimwari ya Mvita azalaki na izine ya loso. Mwasi na ye lelo, en tout cas napesi vraiment mes condoléances na musika. Baluba oyo bazalaki na mbongo ebele na Katanga babande kosala business. Barwandais na moto na bango oyo Kabila na ba Moïse Katumbi bato ya 50-50 basouffrir bato wana na ebisio. Baelimine bato nyonso wana, je te dis. Lelo nazalaka na ta na posa nabenga ta moto na Congo, ndeko na ngai na Congo aza te, biso nyonso tokima mpona bato wana batia biso vide. Kabasele azwaka bambongo ya bato wana ntango bande kozala baprobleme ya business na ye. Mokubwa Kadiomba alobela makambo oyo lobi tala ndenge mokonzi ya bajoueur oyo mwana yakaki awa na Lubumbashi na age 9 ans. Tala ndenge lelo oyo toyebi te mopepe nini ezwi ye. Tala ndenge aye kobotelanga biloko. Nani aza na nsima ya mwana oyo? Tosali ye nini? Nde makambo Moïse asala. Bato ya Lubumbashi wana balingi basoutenir Moïse. Bayebi Moïse te. Bato ebele bayebi Moïse te. Boki kovote mutu oyo vraiment sabe boy. Boza na bapreuve palpable na maboko. Bapreuve palpable na maboko boza nango. Na bozola. Nalobi ya Moïse Katumbi na Lubumbashi atikeli osaba makambo ya malamu ke nyonso ezali kaka mabe oyo ndenge nini? Boyebisanga eloko ya malamu oyo ye asali. Parce que na tata ngo azalaki président ya match ya Mazembe. Bamatch oyo babande koorganize, mbongo oyo bande kokuta na bastade oyo bamatch bande kobeta bamazembe. Mbongo wana efali kende na kese ya leta. Ekendaki na kese wa. Ya bande kozwa mbongo wana. Atungi banzela. Nini ya malamu Katumbi asali. Nzela nini abongi, nzela oyo abandi kotonga. Papa, nzela oyo atonga eza nzela oyo mpona komema baminere na ye. Papa, oyebi ke nzela nayebisa yo eloko moko okokama. A partir ya ba 2014-15 wana Moïse azalaka boye. Abande Moïse asala nyonso po SNCC wana société oyo ezalaka na Lubumbashi babengaka yo ngo SNCC ekufwa. Abande kotinda bato bakende kodétruire bayeba babiloko na SNCC bamateriel po SNCC ekufa bautilize bakamion oyo yaye kosomba na mboka moyibi na mbongo oyo atu azwi biloko ya bato atie kosomba bakamion po abanda bakamion wana ezwa baminere ebanda kotinda baminere kokoleka Zambi biloko wana. Eza biloko wana asala banzela wana mpona faveur na ye. Pe nzela moko soki ezokuta 5000 admultiplier prix yango soki fa 7 fa 10. Mais si batinda bato bakende kosala inspection générale kuna papa. Eloko nini ya malonga Moïse asala? Batika papa, batika. Si on n'arrive pas à accepter, si bato na biso bao comprendre que papa tokomati wapi. Tala si je peux ouvrir une petite parenthèse si vous me permettez. Papa oyo nani gouverneur oyo azalaki awa Ngoi oyo azalaki ministre de défense Ngoi Mukena azalaki na mwana na ye abandi koya mingi kosakana na bapetit frère na ngai ya soki Ngoi Mukena azoyokanga na bamana na ye mwana na ye azalaka maître avocat na ville wana il me connaît très bien ntango azoyoka mbongo na ngai il me reconnaît
Mwana ngulumuke na wana alingaki akoma pilote parce que mon petit frère faisait le piloterie. Il est venu, il était très intelligent. Et le garçon était vraiment très brillant. Hein? Et le garçon, quand il est allé vers 2006-2007, si je m'en souviens, aïe, qu'il y a de la petite fille, on a dit que non, à aucun d'Afrique du Sud. Mais le garçon, on a bandé que le bateau, non. Azo, c'était la makambo, papa, n'a azo, ça, la peau, n'a kabilate. Je crois que le garçon s'appelait Fabrice. Il est allé en Afrique du Sud faire les études pour qu'il puisse faire le pilotage. Mwana wana abengi petit frère na nga na butu alobi amoni garçon moko babanda kobeta soki shetani boye azalaki garde corps ya kabila amoni ye azofile ye babengela papa na ye asalisa ye batindi bato bate na avenue Kamanyola en face ya banque omoni mpe avenue Kamanyola wana papa na ye azwa ndako wana ezalaki ndako ya mobutu ndako ya bagénéraux papa wana azwa ndako wana par force ndenge bato ya kabila amodifie ndako ifa azongisa ndako wana eza ndako ya leta batindi bapetit frère na nga kuna bake kuna mpo bayebisa papa na bango keno mwana na yo afrique sud azoluka kosolola na yo babengi garde corps apermetaki te ndenge azala guverner bato balingaka bakota te mpe papa wana oyebi ke azalaki pasteur na méthodiste bato ya méthodiste basepela na makambo oyo asala ya kabila te na makambo mosusu ngulumuke na wana bandi kosala babengana ye azalaka babengana ye na église wana ya méthodiste garçon wana aye kobungaka boye petit frère na nga nayobi yo oyebaki makambo oyo kende oloba papa ntango peti ake ayebisi garde corps moko kuna epa na bango ezalaki boye lobi abengi boye bosiko toomeka ye moyen eza balobi oke sava tosi toyebisi mokonzi bozonga ntango toye koyeba ke mwana wana akufi na afrique du sud papa tokama omoni moto apesi joseph kabila kombo parce que mwana na ye abandi kolinga makambo wana c'était un petit garçon il était très brillant ntango aye koboya makambo wana alobi non biloko oyo papa asala parce qu'il parlait comme ça bagarde corps mosusu babande koyoka ye baye koboma garçon wana na afrique du sud epa bagarde corps ya joseph kabila omoni biloko omoni ndenge nini bazofuta bango omoni nini bazofuta bango kozalaki tuna bato oyo baza na lubumbashi bakoyebisa yo kozalaki pikepe moko ekendaki bato oyo babanda kosala na chauffeur na biso moko bake na lofoi na lubumbashi na ndako ya moïse kosenga mbongo eza bato oyo moïse asalaka na bango na butu bametre oyo batindaka bayibaka biloko badetruire biloko ya sncc tout ça ifale bakende kofuta bango mbongo alobi oyo tobokende na ville tokutana na biro kuna na kopesa bino mbongo papa bazozonga kaka boye papa rosa wana ezalika mwa rosa wana ekwei na mai na terrassier moko ya mai donc eza na mai moko babenga yango canal na pont esali accident na camion wana etuti camion wana epousse bango selon chauffeur avant akufa epousse bango lokola ebande komesure bango epousse bango ekweyisi bango na mai bato nyonso ya lubumbashi bayebi histoire wana motuka wana etikalaki na mai babimisi bato chauffeur akima chauffeur wana bakima epui ndenge azalaki trop seigneur baye kozwa ye natindi gérant ekoloba non voilà alobi boye bautaki pa moïse kosenga mbongo na bato ya moïse paretike ntango moïse alobi baya alobi bazozonga boye kamio etuti bango toke kolanda kamio wana eza na kamio ya moïse sikoyo kamio wana kokende kotuta bato wana ndenge nini moïse akopesa bino mission après mission wana bokozala lisusu te lelo ozomona francis kalombo oyo bazobenga francis kalombo akima na moïse te francis akima na moïse te francis azalaki priant kabila azogere moïse wana eza bolukuta papa soki joseph kabila aza problème na yo alingi alanda yo olanda yo wana francis azalaki nde priant kabila azogere moïse azotala moïse azosola nani ezalaki nde game na bango babandi kosala
bakosa bato mosusu biso te. Je crois que makambo ya Katumbi ya koloba oza nango ebele, mais lelo eza nanu kaka première émission tosali. Je crois tokocontinue nango prochainement mpo tolobaki ke papa Kadiombo akufi, tolobaki ke bapapa Kadiombo baza ebele. Lelo tomonaki bandeko ya Katanga batelemi, lelo oyo mwana Katanga mosusu atelemi mpo abimisa baverité, mais wana ya première partie ya baverité tokontinue. Mais avant tosukisa tokenda na likambo ya mboka, moyen ya kobimisa mpenza identité nyonso eza te, mais na position ezali okoki kopesa biso mwa biyano. Toza infiltré, Congo eza infiltré jusqu'à Mole Pinière, eloba ata Moïse Kabila. Nayebi te likambo infiltration na biso, nini okoyebisa na peuple congolais sikoyo, et en même temps na chef de l'État. Ndenge toza infiltré, pesa biso nano na connaissance yayo, sinon te mutu na ndenge ezosenga na bimisa ti identité na yo mémoire tokomana ya te, peut-être un jour tokomana. Okoyebisa biso ndenge mpona likambo ya infiltration. Maître Dona nasepeli mingi mpona motuna na yo, il faut biso bacongolais de père et de mère toza libanda mpe toza na kati totelema, ou sinon ça sera plus pire. Avant nakuta wana nalingi nayebisa yo boye, nazo répondre na question na yo. Omoni ezalaki au mois de octobre, octobre batindaki bascorpion rouge et black. Scorpion rouge et black, ce sont des militaires qui savent se battre dans désert. Il y a des gens qui sont bien spécifiés, mais qui bunda na tongo, bamosusu na pokwa. Bakendaki ko sécuriser Mohamed, oyo bato ebele bayokaka Mohamed Kadhafi. Kadhafi. Sikoyo, kozalaki problème ezalaki makasi entre Safia na Aïcha. Je crois que je m'en souviens. Safia, c'était sa femme. C'était Safia Aïcha. Safia, c'était l'un de la femme de Kadhafi. Aïcha, c'était la fille. Alors, je crois que c'était le mari de la femme de Aïcha qui était chargé de la sécurité, de la troisième ceinture sécurité à Kadhafi. Sikoyo, tango bascorpion noir bakomi wana moko na bango azalaki vraiment trop proche na Kadhafi, ayebisi Kadhafi boye motu wana tozopresentir mabe na ye, moyen eza te oremplace ye. Safia a bien sûr confirmé cela, alobi te motu wana pema akotaka nga te fo babimisa ye na bato na ye. Kadhafi alobi non, c'est mon frère musulman, mais ce n'était pas un Libyen. C'était un Pakistanais, je crois un Pakistanais ou Irakien grandi na Libye. Azalaki mpe militaire famille na ye bambongo nde akotaki kuna bon biloko toye kolanda koyeba après ou quoi. Sikoyo Safia alingaki mwana mobali wana te, mais Kadhafi ye moko alobaki non, c'est mon frère musulman, il ne peut jamais me trahir. À partir il y a le 15 octobre 2011, garçon wana alobi azwi charge ya sécurité mobimba ya Kadhafi, alobi bascorpion bazonga baza na bango problème te. Ntango mobulu ye kobanda moyen moto nyonso akoma pembeni na Kadhafi ezalaki te mpe bacontact ezalaki te. Aye kodirige Kadhafi na nord, biso tolobaki te bakende sud, ye alobi te nord. Sikoyo na nord wana atiakaki bato mpo bakanga Kadhafi. Voilà l'homme qui ne pouvait pas trahir Kadhafi, l'homme le plus puissant. Atiaki confiance na ye parce que c'était son frère musulman. Aye kodirige Kadhafi na libulu mabe baye kokanga Kadhafi kuna babeti ye. Lelo Kadhafi aza wapi? Awa soki nakoki kopesa exemple ya mibale,
omoni mobulu euti kobima sikasika oyo Israël na Palestinien. Plus de 40 quelques commandants, chefs de chef, babomi bango boyi, babomi bango ndenge nini bokoki mituna te. Ils étaient infiltrés par les Israéliens. Parce que si vous les regardez, ils se ressemblent. Il faut vendre mingi na bango po oyeba bango. Ils étaient infiltrés. Tango bitumbe bandi, bayebi ba tête. Bato bazora ba décision. Bomi bango wana. Yango wana omoni balinga basala nini. Ya lokote. Pe nakoki koyebisa eloko mosusu koki kokangwa. Biso nyonso, on se focus na bahistoire oyo ya Congo, mindele bakomi. Bino mpe bondimi yango. Na oyebi ke Mobutu akufa na maladi wana tukanisaka ke akufa nango. Akufaki na maladi wana te. Mobutu a dit, l'un de mes femmes m'a empoisonné. Et je ne sais pas c'est laquelle parmi les deux. Batuna uyo nanu. Bana basi oyo bauti wapi. Ono tanto ba elobi mama na bango auti wapi. Non, te. Mama bobili la dawa soki kolanda mission oyo. Est-ce qu'ayebi vraiment baza wapi? Tu vois? Hein? Eza bongo biso bato nyonso bazokanisa te. Mobutu akufa oyo boma ye ifo otala nzoto na ye avant akufa ezalaki ndenge nini. Ezalaki ndenge nini. Nayebi te soki ozayokanga vraiment. Bato nyonso bakanisi ke Mobutu akufa na prostate. Non, Mobutu akufa na prostate te papa. Nani apoisona Mobutu? Basi na ye wana mibale bauta wapi? Infiltration wana ebanda kala. Batinda basi na bango babota na mibali ya bakongole. Tango bana na bango bakoli nde bazokozongisa bana na bango na Congo. Aussi omona wapi basœur religieuse na Lubumbashi kuna baza ebele na baaveni ebele okomona wana na baprêtre bazwaka bana baorphelin baza ebele bazolala wana libanda bazwaka bango te. Mais okomona na bacouvent wana ya basœur bana baza ebele. Tango bazoya toomona ono ce sont les orphelins bauti wapi toyebi te. Papa na bango toyebi te, mama na bango toyebi te. 10 ans plus tard, tango bana wana balingi bakola nde omoni mama na bango aye onde mama onde tante na ye baye komona après. Mais soki otali donc bazala nde barwandese bango ndenge omoni ndenge bainfiltra biso. Donc soki omoni bango okoki kondima te ke baza bakongolo barwandese parce que ils sont mixés. Comme je t'avais dit bien avant, bana na bango tango baboti bazongisi bana na bango. Le même chose ils ont fait au Congo, na Kenya pe basali makambo wana na bapays africains mosusu. Alors okoki komituna nzela nalingi nakoma na suka ya question na yo. Sikoyo omoni baexemple misatu oyo napesi yo ya Kadafi, ya Israel na bapalestinien oyo outi koluka sikoyo. Vraiment ndenge balobaka baisraélien baza pembeni ya Nzambe me makambo bazosala biso tokokama yango wana omoni Mobutu asilikelaki bango mpona makambo oyo me bato nyonso bazojuge yango mabe, tu vois. Yango wana nalingi nayebisa yo boye tant que Faci andimi kosala na bato wana, tant que Faci andimi kokontinue na bato oyo Vital Kamerhe atikaki kuna, tant que bolingi komidebarase na bato nyonso wana te, bolingi bosala nettoyage général na babuilding nyonso te, bato bakokontinue kaka kokufa. Pe bato bazwi kikonzi baza précipité na kikonzi. Or il faut être prudent. Bayebi zoto moto oyo tokuti ya bande kosala oyebi akotaki na mosala wana ndenge nini nani amemaki ye te ndenge nini oyebi te mais ondimi osala na ye parce que ye komilakisa lokola aza meme. Oh c'est un lion. Mpe koza nakoki koloba
faci aza maître aza mwana mai ayebi kobule koza basekret mosusu bato oyo okutana na bango na kunsu mpona baconseil mpona barévélation nata mwasi na ye faut pas ayeba bango nata bato ya pembeni na yo ebele mosusu faut pas bayeba bango tu bakonzi nyonso omonana na mboka oyo bamibelizaka bake komona tel esedegizake komona tel ndeni yo ntango mibelisa boki omona tel bato bayebaka ke omona na tel te vie benda bul faci benda bul mwana mai yango wana papa même la bible dit celui qui ne travaille pas ne mange pas cela veut dire que il faut tosala makasi c'est la bible même qui nous dit à César ce qui est à Dieu à César à Dieu ce qui est à Dieu cela veut dire quoi les gens dans la bible se battaient contre les ennemis ntango baennemi wana bazoya koboma bandeko na biso la communauté internationale bazoloba droit de l'homme te mais ntango balobi soki bokangi bango il faut botia compte ya droit de l'homme parce que bazoyebisa bango ke ntango bakokanga bino toya korebele bino bakangi bango batia yango na baprison mosusu batimi na baprison wana babimi lisusu yango wana omona biloko wana ezokontinue napesi losako na bakonzi na biso oyo batindi bango kuna na bafront soki bazolanda message oyo balanda message oyo papa soki bokangi kuna na guerre droit de l'homme ezalaka te ozokanga monguna ozoloba droit de l'homme sango boma yo bango ntango bazoboma biso nde droit de l'homme eza te bazoloba no ce sont les conflits normal je vais te révéler une chose avant de quitter faci benda bato oyo na batala nani ozotinda ye libanda batindaki la communauté internationale les américains bengaki congo mpo batuna makambo oyo toyoki ya basoda bake kokufa na zamba boyeboye eza ya solo ou bien pas la république démocratique du congo batindi vice-président robert aye koloba no bamosusu bakobaki na malade bamosusu oyo eza baconflit normal ce n'est pas le rwandais robert c'est un rwandais qu'est-ce que quand vous envoyez un rwandais à l'extérieur il va aller vous défendre bien il va aller faire quoi mpe mpo natouche mwa eloko mosusu mama eve bazaiba olingi olanda mobali na yo yo oyebi te ke olive lembe na robera baza eloko moko ndenge nini okoki komititisa okende koinaugure un restaurant mpe bokende vraiment mama wana vraiment akoki kobenda bolu te akanisa makambo oyo vraiment ayebi te ke bazolanda bango oyo basalaki robera atiki bango te papa je pense que na répondre na question na yo. Non, c'est clair, en tout cas, question est tout d'un coup de sauver au pays la réponse. En tout cas, vraiment, pour la lelo na kanisi, tozana noana na epi kozana ebele, venez à Robimisa. Oza juste première étape, tu la deuxième, troisième, peut-être, parce que va sur mon tournoi, tu le chapitre n'a pas versa Congo, il est ebele. Donc, merci beaucoup, Maître Gilles. Tu comme une souka, à moins que tu aies un camogo à mouké, au tikalaki d'angolo, mais sinon, ma kamsu te kozoya encore une fois, peut-être, semaine prochaine, pour tout le bélan sous. Problème exact, nalingi, naloba vraiment, au moins, ba organisation nyonso, ezalaka na ba plan d'action nango. Au moins, lokola oyo, bato ya IDPS bazwi bokonzi oyo na bazosakana na bokonzi o peut-être baza nde na makambo ebele lokola kabuya na kabulu baza nde na makambo ebele il faut tosalisa bango bayeba ndenge nini bakoki kotia nani na bango makasi donc papa bakoki kocreye to bamwa petite entreprise bazwi bato na bango wana baemploye bango wana na bamwa mbongo oyo kobima na bamwa petite entreprise na bango bakoki kozwa bamashine ya kosala bapapier bamashine ya kosala bajus ça ne coûte pas beaucoup d'argent bamashine ya kosala bafarine baplastique bakoki kocreye ata basociété ya banettoyage bazwi bacombattant oyo batelemaka bapesaka biso goût ya kozonga na mboka na biso baemploye bango kuna baza na bamwa quelque chose baentoure bango baprotege bango mpe bato lokola bino biso tosi tokoli na biso bato lokola bino bato lokola abe shole bapaster gili bamitterana ya banani wana bachristien bosombe
bamoni tala kaka ndenge baye papa nazolela mingi ndenge Kadiombo akei naleli Kadiombo c'était un dictionnaire. Kadiombo c'était quelqu'un qui nous donnait l'amour de notre terre. Il était le protecteur de la terre de nos ancêtres. Il nous réunissait, il prenait de nos esprits vers nos ancêtres. On commençait à comprendre ce que les hommes, les étrangers ont fait de nous. Mais Kadiombo nous faisait rentrer. Voilà, Jacques Ndala na Francis Kalombo oyo akendaka kofuta bametre na kantimini baye kotinda bato na bango mpo baboma Kadiombo. Nayoki makambo ebele papa nayebi te soki oyoki ke iparaît-il ke bayokaki ke babandeko balingaki babimisa Kadiombo libanda. Ntango balinga babimisa Kadiombo libanda nde balobi non soki moto abimi libanda il va s'en sortir bombe bakende koacheve ye nde batie koacheve ye. Pe papa Eliezer oyo na bacomédien misato oyo bakontaktaki bango bodo andimi kozwa mbongo aleka liboso na Eliezer avant bakunda motu. Est-ce que émission wana Eliezer asalaki eza émission akosala pendant le période bato baza na colère ntango tozolela Kadiombo bodo andimi mbongo po ya salite ya Katumbi po aya kodementir liwa ya Kadiombo. Eliezer asalaki émission moko afingi Fumu Sabata. Alobi Fumu Sabata yo komona na mutu wana lokola kasayenga basakana na nga te. 2 semaines après Fumu Sabata akufi. Ebi ke biso pe tozolela Fumu Sabata lelo Kadiombo akei. Katumbi soki azosala makambo wana il veut se protéger contre les Américains. Bamini oyo matière mabe oyo ateka na baarabe na bacorée du nord. Il veut se protéger parce que c'est que les Américains basent à Keswana. Parce qu'ils savent que ceux qui vraiment les quittent et que bébé les aime, nazo le papa Kadiombo, nazo swenga batunyoso ba chef ya ba IDPS, ba créer ba moins petite entreprise, ba protéger, ça ne coûte rien de donner 3-4 policiers na batu oyo ba lobela kabango. Batu lokola bino bofutaka na kate bozosala basacrifice mpona bolingo ya mboka bamona bino apres ntango bayoki eloko ebimeli yo lelo maître dona aza malade boye te ifo bayeba kobatela bino yango wana nalingi nzambe ya bakoko na biso molimo ya Kadiombo ekende pamba te molimo ya Fumu Sabata ekende pamba te ezonga maître dona merci mingi na opportunité oyo opesi ngai nzambe alola nzambe bakoko na biso abatela yo abatela libota na yo abatela mpe mboka na biso tosoutenir mboka na biso tosoutenir Tshisekedi toyebisa Tshisekedi azala abenda boule makambo mosusu vie benda boule vie benda boule. Merci mingi maître dona. Merci beaucoup, Maître Gilles, en tout cas, pour vraiment message au peuple congolais, mais il faut tout je crois que l'Iwa ya Papa Kadiombo, il s'agit qu'il a Moussa Makambouibele, a Koufi, en tout cas, le col européen, parce qu'il a Koufi le roi soldat dans le champ de bataille. Alors, Makila n'a pas eu sopané qu'il n'est pas battu, le roi a aussi Moukene, qu'il n'a pas battu, Kapanga, qu'il n'est pas battu. Fumu Sabata bakufa po balobaki likambo moko basécurité et puis Kadiombo bakufi po kala so batouché l'étranger fo moto akufa na yebi te qu'est-ce qui se passe donc il faut pas bon bakongole nyonso récupérer mboka te mabela bato bazwaka ngo boye te eza bamakila eza bongo ouais makila bato mosusu batusaka mpe te eza likambo mabele kongo nyonso botelema oyo oza vrai congolais so ozoteka mboka nde mpona bafaux congolais toyebaka te nzambe akomofungola misu me bango balingi te ke tofungola miso bakoma nyonso te bakoboma nyonso te tolobaki bapapa Kadiombo bakobima ebele nano babimi te bazobima kaka epuis papa Kadiombo akende boye te atourne nanu ti abimisa bamisu na poasa bamisu balekana comme ça nde akia na kimia epai ya nzambe comme ça nzambe akotuna eke mabele napesaki osalaki nango nini te mokonzi nabundelaki yango awi c'est vrai obundelaki yango
Voilà. Merci beaucoup, Ndeko Gilles. La semaine prochaine, tu as un sous tu fungola ebele. Ndeko Gilles a lobby. Masola beti ba beti lieti. Akoli na Lubumbashi, ayebi Katumbi a yebi. Donc, a lobby te likambo ya inventé. A lobby likambo ya yebi. Si tu as bobo ya lukaso bobo on va. Alors que ba lobby la vérité. Pourquoi la vérité fait soi? C'est vrai comme on dit, hein. La vérité blesse, mais elle likambo mabele. Merci beaucoup Ndeko Gilles, Neto Boutani. Mbalasima. Merci à bientôt Bolanda qui biso ezalaki wa bino mettre dona na kati ya émission na bino bolinga evangeliste moto na moto Neto Kutani semaine prochaine dans Ndeko Gilles pour na développer toujours makambo mboka na biso. Moi to dévoiler les antennes zate pe bokomona mungongo penza ya original ya mwana boyoki te. Toujours dans souci à va découvrir place à zate. Ma reko osunga ekolo na makambo ebele. Merci beaucoup. Ciao ciao. Amen. Katumbi akimi mzee Laurent Désiré Kabila akeko fanda na Zambie kuna na Zambie asali pe makambo naye aza Zambien pona biso tondi makazalaki Zambien tozali ko budute biso tu toyeki kaka ke mutu moko boye akangi minere ya Jekamine ekoleka te parce que alobi Jekamine aza nyongo na ngai il faut afuta Jekamine akeko tala katumba mwanke soka zalaki awande a témoigner mwenze Kongolo po azobela yaya na biso wana il était là bako makuna Moïse Katumbi mais on ndeko na biso Congolais oyo habite na Zambien bakonzi ya Zambie balobi aza Zambien bo futa ye yango to kangi minere na bino bafuta Moïse bandeko nanga bafuta Moïse par la Jekamine bato Jekamine basali souffrance bafuta ye omoni sensi ya kozala koto ozali koto ozali tango sepelisaki ake kotoyo akangi minere ya Jekamine Kongo inyokwami Kongo efuti nyongo mais lokola tozaka batu pete lokola corruption esimbaka makasi avec nous azongaki lisusu tango muze akufi akomi Congolais ya awa bande ko bozala bande ko na biloko tu mais amalgame zo maman Moïse Zambien te aza Zambien te no bi maman ya Moïse bakunda ye na Congo aza ça et maman ya Moïse bakunda ye ayebali aza Zambien ara bande ko na biloko tu mais amalgame zo maman Moïse Zambien te aza Zambien te no bi maman ya Moïse bakunda ye na Congo aza ça et maman ya Moïse bakunda ye ayebali aza Zambien ara bande ko na biloko tu mais amalgame zo maman Moïse Zambien te aza Zambien te no bi maman ya Moïse bakunda ye na Congo aza ça et maman ya Moïse bakunda ye ayebali aza Zambien ara bande ko na biloko tu. La situation est exacte au moment où nous parlons. Presque la majorité de ceux qui sont au pouvoir au Congo ont une double nationalité. Donc voilà une notion encore essentielle dans l'existence d'un État. Au dialogue intercongolais, nous avons insisté là-dessus, sur deux opérations qu'il fallait faire. D'abord, l'identification du Congolais. Savoir qui est Congolais, qui ne l'est pas. Après, toute cet oïboyu qui a rien au pays pendant 50 ans, il fallait quand même qu'on voit clair qui est fils du pays. Parce que dans tous les pays du monde, personne ne peut venir, un étranger, venir exercer des droits des citoyens chez nous. C'est normal. Donc, identification des Congolais. Deuxième opération qu'il fallait faire, le recensement de la population. Depuis l'indépendance, nous ne savons pas combien nous sommes. On dit toujours, aujourd'hui 65 millions, demain 70 millions, 75 millions. Personne ne sait ce que nous sommes. Voilà des choses par lesquelles il faut commencer pour parler de l'existence d'un État. Donc, ceci étant fait, ceux qui pour le moment peuvent être des étrangers, voter, tout ça, mais nous n'y pouvons rien parce que nous n'avons pas le pouvoir. Mais soyez sûrs, dès que l'UDPS est au pouvoir, les choses seront très claires là-dedans. Un étranger ne peut pas venir chez nous pour
pour s'appeler citoyen et faire ce qu'il veut. Nous allons mettre de l'ordre dans ce sens. Congo, RDC, reteni ya mabele nzambe apesa biso na mokili, bakadisaki ntango ekotana te, lelo yo ntongo etani, hai kisalume bana Fatibe